Moi, je suis là pour vous faire réussir, pour vous motiver à réussir et pour découvrir meilleure version ya personnalité na bino. C'est qui un coach? Un coach est un entraîneur. Un coach, c'est quelqu'un qui s'occupe de ton image. Tout la vérité. Est-ce que, par exemple, la République démocratique du Congo, tozaka na besoin de mettre ba politicien? Mon frère, bonheur na dépendre na yo moko. Moto ayebisaka ke bonheur na yo bakanga yango na bakoko na yo na banoko na yo, lokuta. Yo olingi mwana alinga mbongo te, yo olingi mwana ayeba ndeni kofructifier mbongo te, mais après olingi azala riche, c'est contradictoire. Longola d'abord na motu na yo ke non, kisi ya mbongo eyalaka. Natangi lobi na baréseaux sociaux un gars qui dit, alobi: «Oh, mais finalement il y a des filles qui ont 4 à 5 mecs oyo bagéraka bango moko, mais na compte na bango ata 10 $ eza te.» Abi yo bolingo yango epai na yo ezalaka kaka gratuité. Longwa d'abord na motu na yo ke non, mpo bonga, il faut que osimba epa mama songolo. Je suis à l'antenne désormais chaque jour à 21h, heure ya République démocratique du Congo, mpona kopesa bino baséance ya coaching. Acteur principal ya programme oyo, ce n'est pas moi. Acteur principal ya programme oyo eza yo. Oyo eza coaching na lingala, nano ezala te. Eza babiloko moko oyo ndenge ekoteli na ndenge ezoyela moto wana ozela yango te. Monsieur Koti, c'était moi, votre frère Jimmy Mukendi Chimanga, le coach, et je suis là juste pour vous booster.